Kolanda biso biloko yango so eza be lolenge oyo boye. Oyo soso, oyo ngai, oyo ngai ngai na poisson, oyo fumbwa, oyo pondu, yango oyo. Awa na wenze. Eh, tosali mosala papa, mbongo moye te, o madesu yango oyo. Eh, lutu moko? Lutu moko 1500. Moko kaka mpo ne bokangisi boye combien? Cantine ya fufu ezalaki na 15 000, mais lelo tokesaka fufu 170 000. Otie manœuvre, otie bamanœuvre ekoma kilikili ava obima na eloko nanu. Manœuvre, opesi manœuvre, ayaki na ndako maboko, akozonga na poko, atala saki etondi manœuvre na manœuvre. Sikoyo toyawa, cantine eza na 18 000, papa. Oyo badiaspora bokolanda dongo dongo kitoko eza na prix ya 1000 francs, 1500 wana bosoki olami mpe kitoko. Kitoko makasi, kaka ndenge omona na mesa. Motu moko te akosomba mbisa mobimba. Moto akosomba mbisa mobimba aza te. Soki okati bo, moto aza na 1000 francs asombi, moto aza na 2000 asombi. Soki otieke otia mobimba, ofandi nango kati, okofanda nango, bakosomba te. Na yango. Matono mingi bana membre wali kolanda ngawa bino le grand mbokatier, chef Ngui Nzamba Nzamba. Na lolenge totalisaka bino, tokotalisa bino masolo oyo etali mabina ya mboka na biso mpe culture ya mboka na biso na ya biso podcast télévision. Toali na bino penepene, tokotambwisa micro na biso. A toza na wenze moko ya kitoko, tokodécouvrir na bino wenze yango, nkombo nango nini, tokoyeba na bino wenze yango, bato batekaka awa basali bambula boni awa na wenze, et puis baprix ya biloko ezali lolenge boni, et puis bazosomba yango yali be kotambola boni. Na bandi ete badiaspora ebele bwale ebele kolanda ngawa bino le grand mbokatier, chef Nzamba Nzamba, lolenge ete totondolaka bino masolo oyo etali mabina ya mboka na biso mpe culture ya mboka na biso. Nabosani te na makasi ya boss Roni Malundama, Jacking Malundama, Yaniki Malundama, toza na bino elongo ensemble. Toali kotambola mpe kotondola bino masolo etali culture ya mboka na biso na badiaspora nyonso. Awa toali mpe kotambola awa, namoni ete bandeko bazali awa. Tomoni mama. Mbote mama. Mbote papa. Mama, bandeko bakolanda biso, yebisa biso nkombo ya wenze obeni. Ah, wenze ya Indu. Ah, wenze ya Indu. Eh. Na wenze ya Indu yango, osali mibu boni awa na wenze ya Indu? Na wenze ya Indu oyo totekaka biloko nyonso, batomate, matumbula. Awa nasali 25 ans na wenze ya Indu awa. Ah, mais kalakala liboso bande kobenga yango be Birundwa? Indu bana kala. Ah, Indu banda Indu, kala. Eh. Mais awa bandeko bakolanda biso, meka otondela biso Indu yango eza bikote nini, bisika nini? Indu eza na ngambo ya Masina, na nzela ya kota ya Sifoko, kote bakundaka bibembe. Ah, okay. Abe tomoni yo oteka be nini ana? Atekaka pondu. Ah, pondu. Eh. Eh. Na matalatala, sunga biso, bandeko balanda biso, bamona mpe pondu yango ya mama. Pondu yango oyo boye, liboke moko boye combien? Liboke moko boye 5000 francs. Pondu ezalaka boye 3000, 2000, ekoma 5000 francs. Mboka ezokufa. Liboke ya pondu 5000 francs? Eh, 5000 francs, papa. Toza wana bino ensemble. Wana toali kotambola awa kaka, awa tozali na bamama. Toleka be boye te, tozoleka be awa na wenze ya pondu. Mbote, mbote mama. Omona yango bayotanga te. Ah, mama na ngai, mbote mama. Mbote. Tomoni yo mpe awa na wenze, otekaka nini? Naza na wenze awa, pasi eleki, nazokanga bato oyo nanika pondu na mashini. Pondu yango ezomonana te. Yaka na obe mama, otala no matalatala, kokanga bato konika pondu. Babi na wenze toali makambo ebele. Oali kokanga bato ndenge nini? Tala Nazokanga bato boye, omoni ndenge azoteka wana. Soki client aye, nakozwa pondu ya client wana, namemi yango epa akolo mashini, toniki, azwi pondu, atie na sachet, afuti biso. Oyo emonani, biso tokaboli na poko. Vie ekomi compliqué, mbongo ya koteka eza te. Ekomeli biso pasi. Konikisa bongo combien? Konika ezalaka sachet moko 1000 francs. Mais baclient bamoni lisusu eza cher, tozoyeba eloko ya kosala lisusu te. Ah, ok. Merci beaucoup mama. Wana toali kotambola awa na pondu. Mama na ngai, boni? Omoni we, oyo eza wenze ya Nindu. Biso bamama totekaka pondu awa. Me kotama tata kuna, bandeko bakolanda biso. Wenze na biso ebebi, bakila moye bakotela biso eza te. Tala wenze nde ekomi potopoto. Babongisela biso wenze oyo, mpo wenze oyo yango nde tobokoli bana na biso, tokokoka lisusu te. Mais sikoyo mama, meka koyebisa biso, osali mbula boni awa na wenze ya Indu? Awa ngai na wenze Indu oyo nasali bambula ebele. Naboti bana na ngai, nazwi mpe bakoko kaka na Indu oyo kaka. Tosali 20 ans na Indu oyo. Parce que awa sikoyo na Indu ozoteka beni? Naoteka kaka pondu yango, nabokwelaka bana na ngai. Wenze ebebi, tosepeli babengana nde bato libanda, biso tokɔta na kati mpo totekaka lolenge moko. Biso toteka te. Parce que pondu moko combien? Neti bocho wana, pondu botie combien? Boti wana mpona oteka moko 2000, moko 3000, suka. Ah, donc 2000, 3000. Eh. Yali bongo wana tozali awa kaka na bamama, toali be kotambola, bana membre balandi ya biso podcast télévision, toali be kotambola na bamama. Mbote mama na ngai yo. Mbote mama. Ah, boni mama? Bien. Ah, mama, tomoni yo awa ozoteka be pondu awa? Eh, ngai natekaka pondu awa. Ah, liboki ya pondu combien? Liboki ya pondu ya monene ndenge tosombaka ou bien ndenge tozoteka awa? Ndenge tosombaka, tosombaka yango ekóma na ba 25 000, pondu ya Congo. Sikoyo totekaka 3000, 2000, 1500. Eh. Yali be bongo, bana membre, bomoni toza na bino ensemble awa na bamama ya pondu, tokotalisa bino. Mbote mama. Mbote papa. Ah, mama, tomoni awa bandeko bakolanda biso, okotala be matalatala, tala be matata kuna oyo boye. Eh, ozoteka be nini awa? Papa, nazoteka matungulu ya pondu, nateka na bachoux, nazoteka na bandembi, bapoiron, biloko nyonso ya pondu nde nazoteka awa. Bosiko bongo sikoyo botie be combien? Donc biso toza na ba 500, chou eza na ba 1000 francs, 2000, matungulu 300, 200, 100 francs, poivron na pipi 200. Biloko tozoteka. Awa sikoyo bato bakomona matungulu yango epola, seke matungulu yango ebongi be na pondu? Eh, yango nde ezobongisa nde pondu papa. Soki otie na pondu, cunga na cunga. Donc cunga na cunga, papa mpe aleli. Eh, na bavoisin, basi voisin ntango azokaka cunga wana, mama tielanga mwasani kaka biloko ozomona ya kolemba oyo. Donc seke ebenda. Seka bien, kitoko makasi. Merci bana membre, wana toza na bino ensemble. Namoni ete mbote mama. Ah, mama na ngai, boni mama? Kimi eza na ngolo ya Nzambe. Ah, mama, tomoni oka mama ali kobunda na kotekateka, meka kotonda bana membre, otekaka nini awa? Kaka pondu? Natekaka kaka pondu papa na ngai, yango nde ezotangisela ngai bana, yango nde ezosunga ngai na makambo nyonso. Parce que pondu yango, boti moko botia yango be na combien? Poti moko totia yango na 2000 na 3000. Pondu ezalaki 2000, 3000, ekomi ntina ba 5000, 6000. Donc oli ekomi mwa mpasi mpo na bana biso mpe kuna mpona boyele biso pondu. Bato wana bazoniokola biso makasi. Okoya pondu boye, manœuvre ekomi, osombi pondu, opesi manœuvre, opesi manœuvre, opesi manœuvre, okoteka, bénéfice ya malongo eza te. Donc tozoniokama makasi mpona kobokola bana. Mais sikoyo bandeko mosusu bakolanda biso, oyo eza be wenza Indu, ntina nini bapesa yango be kombo wenza Indu? Bon, ntina bapesi wenza Indu, parce que eza wenze ya quartier, ezobokola biso bana, nde yango wana bapesi yango wenza Indu. Bamama bazoya, sans wenze oyo bamama moye basa sortir eza te. Nde à partir ya wenze oyo nde biso tozwi mwa makasi ya koluka mpona kobokola bana na biso. Nasepeli. Banda biso podcast, bomoni ete toali kotombola, toali kotambola tambola tambola, kosola na bino masolo moko ya kitoko na Bokoko Télévision. Eh, wana wana toza na bino ensemble, toali kotambola. Mbote mama na ngai, mbote mama. Ah, mama na ngai, okoki kosola na bandeko oyo boye, botie combien? Oyo eza poivron? Mama aza kobela, bandeko bokolanda. Eh, ndenge ezali, mama abia koka koloba te. Toye awa na mesa ya mafuta awa. Eh, awa boye tokosola kitoko na mama. Mbote mama wetu awa. Mama na ngai, bandeko bakolanda biso, mbeka koyebisa bandeko awa na wenze Ndu, ozoteka be mafuta? Tozoteka mafuta awa. Ah. Sikoyo mafuta yango, linzanza moko botiaka combien? Linzanza moko totiaka 10 000 francs. Linzanza moko 10 000 francs? Eh. Wapi no linzanza 10 000 francs? Linzanza ya 10 000 yango oyo. Ah. Kosimba yango, bandeko balandi bamona linzanza yango. Tozoteka linzanza oyo 10 000 francs. Wenze eza te, tozoteka bien te. Ah, tomoni wenza babimisi wenza na kati awa, bazoteka wenza libanda awa, totikali na kati. Na kati tozoteka bien te, potopoto eleki makasi, bakiliya bazokota te, bakiliya bazosuka libanda. Tozoyebisa leta atalela biso likambo ya bato baza libanda wana, bazonga na kati, tobanda koteka na bango. Kitoko, bana membre, bomoni wana toza na bino kaka. Mbote mama na ngai. Eh, toza wana mama. Mbote mama. Mbote papa. Ah, mama, tomoni yo, bandeko bakolanda biso, mbeka koyebisa biso awa na Indu ozoteka beni? Nazoteka ndembi, nazoteka ndembi na céleri. Ma papa na ngai, bato nyonso bavandi ka libanda, biso na katikati tozoteka te. Lobenga na bato nyonso oyo baza libanda, batiki bamese polele, bazwi bamese, batie balocataire, bango bavandi, bazwi wenze nyonso, bakangi. Bato nyonso bazotelema kaka na nzela, bazosomba. Bango babenga na bango, biso nyonso tokota na wenze. Kitoko mama na ngai. Sikoyo ndembi boye, mopiku bokangi boye combien? Mopiko nakangi ka 2000 francs na 1000 francs papa. Ah. Ah. Ya 2000 francs yango oyo, 1000 francs yango oyo. Ah. Ezali mpe bongo bana membre tokotambola awa awa tomoni toali be na machine ya pondu. Machine ya pondu ya kosalama. Mbote mama na ngai, mbote. Ah, ah, papa na ngai yaya awa mwa liloba awa tomoni. Eh, mbote papa. Mbote. Ah, papa tomoni oyo mpe onikisaka mpe na machine ya pondu. Oui. Mekana koyebisa bato machine yango mondele moto asala yango be bino mo bosali yango? Bon, komona moteur eza mondele, mais komonte boye eza nde biso moko. Ah, donc bino bato bomonte machine oyo? Ah, oui, eza biso moko tomonte yango. Ah, wana eza bacréation ya biso moko. Moko ya lisunga eza ba mama ndenge mama ndenge azonikisa pondu. Bana mambo baolanda ya biso podcast oyo, eza machine ya bango moko bamonte yango, ndenge mama azobimisa pondu. Mais kaka ozwa ntina kati bandeko bamona. Papa na biso, tosolola. Wana konikisa boye combien? Bon, tonikisaka par sachet. Basachet na bango ya pembe wana, totia yango 1000 francs sachet moko, 1000 francs mibale, 2000. Mais par compréhension, talaka mboka nde eza, moto akoya mpe na mibale, opesi ata na 1500. Ah. Bon, sikoyo wana mpe sikoyo mosala oyo bozosala oyo eza mpe kotambola be malamu? Oui, mosala ezotambola malamu. Soki otieka mosala no na sérieux, okomona mpe keno mosala ezomarche bien. Ah, kitoko papa na ngai, yali be malamu. Oui, mama na ngai, mbote mama. Mbote yaya. Nazosepela na bato oyo bazolanda émission oyo. Nazobenga mpe bamama oyo ya courageuse, au lieu ya kovanda na ndako, oyo alingi kosepela ke no ayaka asalaka ka boye, ekoki koaider ye ke avandaka na ndako. En plus, bato oyo baza na ba mitema malamu mpona koaider biso, tozozanga bagroupe. Talaka kaka bagroupe ezonyokola biso, mais tozobundana kaka mpona biso moko toyeba nde nini Nzambe akoki kosala. La longue mbesi mbote na bato nyonso oyo bakolanda nga, bandeko na nga, famille Omende Kanakata Kokombe. Nga naza mwana motetela ke mafumbe. Kitoko, mwana motetela. Meka koyebisa bandeko bakolanda biso, machine wana eza ya mondele moto asali ubia bino bato bomontango? Te, machine oyo eza ya biso moko. Yo moko ozomona liboka oyo eza nzete ti biso moko bato mwindu nde tomonte yango. Mais tozozanga bato ya mitema mawa, ya mitema malamu, basoutenir biso mpo tokende liboso. Donc na place ya kotuta pondu, mais bino bozwi machine, bomonte yango, machine ya bato moyindo, bozosala be bongo? Eza bongo, biso moko nde tosali yango na mayele na biso moko. Merci beaucoup mama na ngai. Awa balandi ya podcast, toza na bino ensemble, tozotambola awa na bamama. Mama na ngai, toza awa awa toyeba mpe bapu. Mbote mama. Mbote papa. Ah, mama, tomoni bandeko bakolanda biso awa. Awa boye ozoteka nini awa? Naoteka tomate na poivron. Ah, sikoyo tomate na poivron yango, tomate bongo otie boye combien? Natie 1000 fois 2000 francs. Poivron 500 000 francs. Mais sikoyo oloba nanu, na wenza Indu awa ozoteka, osali bambula boni? Hey, narumeli ye, nakosala ata ba 5 ans. Mais histoire ya wenze oza nango ntina nini bapesa wenze okoma wenza Indu? Bon, bapesa wenze Indu mpo tata moko boye azalaki akomona Indu, mokolo espace oyo, yango wana bapesa nkombo wenze Indu. Toza wana bana membre, toza na bino ensemble awa, toali be kotambola. Ah, mbote mama, tobanga. Nabanga na ngai nde bafumu nde naza boye, nde namoni fumu boye, naobanga na ngai. Tosala eloko te mama na ngai. Mekana koyebisa biso awa boye na wenze otekaka nini? Ngai anikaka pondu awa na wenze. Talaka wenze wana ndenge eza saleté saleté, tozosala mosala na pasi, moyen eza te, moyen mpe tozonga ndako eza te, mais tozotravaille kaka na pasi. Kitoko mama na ngai. Mais mekana kotalisa bato pondu yango wana ndenge bozali konikisa. Machine wana eza nde bino bato nde bocréer yango, botie liboka, bokonika, botie groupe? Mekana kotondola be bandeko. Na machine ya pondu tosombaka bongo bamonta déjà. Mosusu ezalaka groupe eza part, machine mpe eza part. Mosusu ezalaka esangana liboka na groupe. Yango wana tosali, tosombi pondu, todongoli, tokalingi, tosokoli, ale toniki. Mais mpe namoni wenze yango mpe bato ya malili malili baza, bamama malili malili, bokoloba te. Nga mpe nao comprendre te, micro yango ye. Meka boyemba te. Nga kutu naza na banga ya bafumu, mais nazwi mwa ngolu ya kozala peme mwana fumu, esali nga mpe bien. Wana ezali toye na wenze, tomoni be wenze Bokoko Télévision, Bokoko Télévision. Wana tomoni ete toza wana na bino. Mama na ngai, mais mama na ngai, mais opo oza malili mingi. Naza likambo, natuna chaîne mpo nalanda bino. Bokoko Télévision. Mekana koloba no mama, meka otalisa biso. Naza na eloko ya loba te. Ozoteka awa. Ok, toza na bino awa. Mbote mama. Boni mama na ngai? Meko opusana mama na ngai, tosolola kitoko. Mama na ngai, mama na ngai, mekana koyebisa bato awa oteka mafuta combien? Litrage toteka 4000, litrage ya wili 8000. Ah. Mais sikoyo oloba nanu, awa na wenze nde osali mibu boni? Nasali 7 ans. 7 ans. Mais ntina nini bapesa wenze okomba wenze? Toyebi te, ngai nayebi te, papa. Wana toza na bino ensemble na balandi ya biso podcast télévision, toali be kotambola na bino, kobeta be masolo oyo etali culture ya mboka na biso mpe mabina ya mboka na biso. Yali be kitoko mingi. Wana omoni tokotambola be na wenze. Ah, toza be awa na wenze ya Indu. Bana membre, totika te, toali kotambola bino, kotombola bino kitoko makasi. Bokoko télévision, wana toza na bino ensemble, toza awa. Mais tomoni bandeko baoteka na wenze awa, bali be malili malili. Na ya biso podcast télévision, toali kotalisa bino badiaspora, bolanda makambo oyo ezosalema awa vraiment na wenze. Makambo ya kitoko mingi, biloko ya kitoko eza koteka na moins cher, biloko mwa malamu mingi. Mbote papa. Mbote. Tomoni obe na wenze awa, otamboli nini? Ozoteka baffle? Nazoteka baffle, naza mosala Nzambe. Ah, donc yoka oponi kaka koteya be na wenze? Eh. Badimi nyonso tu ya yo? Te, badimi te, toya koteka maloba Nzambe. Eyali bongo kitoko. Bana membre, toza na bino awa, toza na bino ensemble, tokotambola be awa na wenze. Toza awa na wenze ya Indu. Toza na wenze ya Indu, tokotalisa bino bamama ndenge baya koteka. Mbote mama na ngai, mbote mama, mbote mama. Mama na ngai, mbote, losako. Mbote papa. Mama na ngai, mekano koyebisa biso oyo boye eza nini? Nguba? Oyo eza nguba, balambelaka na pondu, balambelaka na ndunda. Ah. Donc sikoyo boye oteka yango boye combien? Nabandi na 200 francs, 300 francs, 400, 500. Ah. Wana mpe so otie na pondu, pondu ekomi nguba, nguba kitoko. Ah, oyo mpenza système ya kolamba esi échange. So otie pondu, nguba te ezala kitoko te. Yali be bongo. Mama alobi système ya pondu échange. Maintenant tomoni mama, pipi combien? Ah, ah, mbote mama na ngai. Mbote papa. Ah, tomoni pipi, ozoteka pipi combien? 1000 francs, 500, 200 mpe ezali. Ah, donc pipi 1000 francs, 200 mpe ezali, 500 mpe ezali. Bon, nyonso ezali. Mais kana koyebisa bato awa na wenze Indu, osali combien d'année awa? Ngai nasala ata ba 15 ans awa. Ba 15 ans. Wana mpe tokosula na yo ese. Mekana koyebisa biso ntina nini bapesa wenze okombo wenze Indu? Po wenza Indu, papa moko azalaka ya mokolo, azalaka komela masanga mingi, ekoma na ye ezalaki Indu. Sikoyo ezalaki lokola ye motu afungoli wenza oyo. Ezalaka mpe parking ya bafufu bazalaki koteka. Kombo na ye kaka Indu kaka wana. Papa moko ya mokolo asi akufa na ye mpe. Ah, boye tomoni poivron, boye otie poivron 500 000 francs. Poivron 500 000 francs. Bana mambo ya bomoni wenze Ndu, babi nde wenze kitoko awa. Awa nde kitoko. Tomoni ete makayabu mpe ya kitoko malamu awa. Mama, bon déjeuner, hein? Mais tokosola moke te. Makayabu be combien? Makayabu combien? Makayabu 1000 francs, 2000. 1000 francs, 2000. Mama na ngai, mekana koyebisa bato osali bambula boni na wenze Indu? Ngai nasali 3 ans. Ah, 3 ans. Mais wenze kitoko, wali be koteka mpe malamu mingi. Toteka bien. Sikoyo makayabu oyo mpe ya mbongo moke mpe eza mpe ya 200 ezali? Te, ebandi kaka 500 ya mbongo moke, 500, 600, 800, 1000 francs. Yali bongo. Bana mambo ya Montréal, okoki kosunga bandeko bamona awa mosala ndenge tootambola. Ah, namoni boaubergine ya kitoko. Mbote mama. Ah, bokoteka aubergine ya kitoko be ya malamu oyo vraiment ya kitoko. Mama na ngai, boni santé? Malamu? Santé ya bien. Mekana koyebisa biso mopiku boye ya aubergine boye botie combien? Mopiku natie 5000, 5000 francs. Mekana koyebisa bato awa boye, mopiku boye ya aubergine 5000 francs, otia yango 5000 francs, eza mpe kotekama mpe be malamu? Ezotekama. Siko awa na Indi osali mibu boni? Nasali 20 ans. Mekana koyebisa bato ntina nini bapesa wenze okombo Indu? Bapesa bato koma Indu mpo ya wenze totekaka malamu. Bana mambo ya bomoni boaubergine kitoko, boaubergine oyo vraiment kitoko. Bamama bakoteka biloko mwa kitoko, yali be kosepelisa bato. Mbote papa na nga. Boni papa? Toza bien na ngolu ya Nzambe, papa. Ah, tomoni va bandeko bakolanda awa. Ah, vraiment yo oza oyo vraiment établissement awa na kati ya wenze. Oui, oui, awa individuellement nateka nga moko. Ah, siko oyo ba biloko otia yango be ba prix combien combien? Prix oyo ebandi banda 50 francs ti likolo tozoteka kaka. Ah, wapi ya 50 francs? Mekana kotonda bana membre, simba be micro, mekana ko expliquer bana membre. Zwa micro meko ko expliquer bana membre ba prix combien? Neti pièce oyo ya magie simple eza na 50 francs congolais. Okay. Moto nyonso alingi alamba cuisine kitoko akozwa magie simple oyo na 50 francs, 100 francs toza na bakibi ya 100 francs, 150, tomate 500 francs, 550 toteka biloko ya bongo. Ah, okay. Mais sikoyo awa na wenze ndu mpe owumeli awa? Nga c'est depuis 2015. Ah, 2015. Depuis 2015 naza na Indo awa. Ah, mais sikoyo bandeko bakolanda biso tia nini bapesa wenze okombo Indu? Kombo ya Indu toyobi bien ke moto moko azalaki awa azalaki responsable soki ya juridiction oyo azalaki koteka soki makala na ye soki bapondu ebandaki koya nde kombo wana eyaki ya Indu. Ah, okay. Merci beaucoup. Merci. Merci bana membre. Toana bino elongo, toana bino ensemble, toali awa kaka na wenze ya Indu. Wenze ya Indu bomoni popoto mais tokosala mosala kokitaka kotambola mpona nyonso tu ezala be malamu mingi. Awa toza na wenze ya Indu, tokoswa tomoni biloko ya kitoko. Ya mbote mama. Boni mama. Bien. Bandeko bakona biso tomoni bandakala awa, ba biloko ya kitoko awa. Eza combien combien? Eza ya ngai te papa, navandi pamba. Ah, mutu aoteka yango aza te? Aza te. Ok. Ah, merci. Wana tomoni awa mbika ezali. Mbote mama na ngai. Ah, tomoni awa oza be onikisa mbika. Eh. Ah, sikoyo boye mbika boye combien? 3000 kopo. Ah, kopo 3000. Ah, sikoyo mama na ngai eh, osali mibu boni awa na wenza Indu? Eh, nini? Osali bambula boni awa na wenza Indu? 10 ans. 10 ans. Eh, mais ntina nini bapesa wenze okombo wenza Indu? Kombo. Ah. Babengaka wenza ya Kimbuta. Ah, wenza Kimbuta balongola yango Indu. Ezalaka Yindu, bamosusu balobaka ya Kimbuta. Ah, okay. Mais awa boali be koteka malamu mbika kitoko. Eh, soki Nzambe asunga mokolo mosusu totekaka bien, mokolo mosusu wenze pasi kaka. Okay. Tomesani kaka bapasi wana, tomesani na koteka kaka wana. Okay, merci mama. Eh. Merci. Ah. Bana membre ya biso podcast télévision, toali awa na wenze. Mbote mama na ngai. Likolo esali nini? Boni santé, santé malamu. Santé eza bien papa na ngolu ya Nzambe. Ah, mama bana mama bakolanda biso awa na wenze Ndu ozoteka beni. Noteka fufu ya pembe. Oyo baliaka misu na yo ezomona kolia soin. Ehe, etebaka te fufu moko kitoko. Misu na yo ezomona kolia yango na elengi. Fond ne bokangisi boye combien? Kantina fufu ezalaki na 15000 mais lelo tokesaka fufu 170000. Otie manœuvre, otie ba manœuvre koma kirikiri avant obima na eloko nanu manœuvre. Opesi manœuvre ayaki na ndako maboko akozonga na poko atala saki etondi manœuvre na manœuvre. Sikoyo toyawa kantine eza na 18000 papa. Mais sikoyo awa mpe koteka mpe eza nango mpe malembe malembe bozokende mpe malamu. Ah. Kaka ezala na mikolo eh. Mokolo Nzambe alingi bino toza bana ebele. Mokolo Nzambe alingi tokoteka na biso bien. Okay. Mokolo pe esimbi te ah okangi oke na pokwa totali journée alobi. Okay. Merci beaucoup bana membre toza na bino ensemble. Merci beaucoup. Mbote mama. Eh, mbote mama. Mbote. Eh, mama bandeko bakolanda biso ba diaspora bakolanda biso tomoni awa ozoteka dongo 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 boye combien? 1000 francs 1500. Ah. Bosiko kokende osomba yango bosomba yango be wapi? Tokenda na bilanga na zamba. Bazamba lokwa bazamba ape na ngomba Kinshasa pe zamba ezali. Nswengi Petro Congo Nsele. Donc bosombi bozoteka yango boye 1500 1000 francs tout ça boye pe ezoke pe malamu pe bato bakosepela na yango. Mikolo bitula eza makasi mbongo eza te. Eke bien te. Okay. Bana membre bomoni ete dongo dongo oyo ba diaspora bokolanda dongo dongo kitoko eza na prix ya 1000 francs 1500 wana bosoko olambi pe kitoko eh? Kitoko makasi kaka ndenge omona na mesa boye. Kitoko. Merci beaucoup. Wana ete toza na bino awa kaka tozotalisa bino kotiela biso pe ya 1500 hein? Wana tozotalisa bino awa toza pe ape na mama tomoni awa mbisi ya kopona awa. Mbote mama. Mbote papa. Ah, boni sante awa? Sante eza bien papa. Mais sikoyo tomoni mpe awa lisusu mpe mbisi ya kokauka ya kopanza boye ozoteka ngo kaka boka misuni misuni mpe kaka ya kopanza? Eh, nazoteka misuni misuni ndenge napanzi boye mpo motu mosusu akozala na facilité ya kosomba ya monene te. Esengi natia ezala mwa moke moke eh, mpo oyo azala na facilité ya kobimisa 1000 francs asombi. Bon, sikoyo boye sikoyo boye otia yango combien combien bongo? Boye nde nazotanda boye oyo nde naobongisa natangi nasilisi natie kote kuna na bandi otia 1000 francs 1000 francs. Eh. Montréal ba diaspora bokomona zwa bambisa sikoyo liboki ya mbisi oyo boye combien? Awa totie 2000 kamba nyoka eh, kote oyo nde 3000. Eh. Sikoyo okoloba nini na bandeko bakolanda biso na niveau ya libanda na niveau ya poto a pe na engomba ya Kinshasa mosala oyo ozosala awa osali combien d'année awa bambula combien awa na kati ya wenze oyo? Eh, na kati ya wenze oyo nawumeli makasi nabandi mombongo ya mbisi oyo depuis 1995 nde nabandi naboti bana na nga kaka na mombongo ya mbisi na faire voyager bango kaka na mombongo ya mbisi oyo. Eh, eh, nde yango mosala nga nasalaka banda kala. Ah, okay. Bana membre bomoni ya libe kitoko mingi bomoni bambisi mama azokanga kitoko awa awa toza na bino elongo awa tokotambola na bino awa bokomona makambo ya kitoko awa makayabu mpe eza mpe awa kitoko. Mbote mama na ngai. Ah, boni sante mama? Sante bien papa, ndeni yo pe? Ah, bien mama. Bana mambo bakolanda biso mekano kotondola biso oyo eza makayabu nini? Oyo eza makayabu ambassade. Ah, makayabu ambassade. Eh, euta. Makayabu yango moko na oteka ya kokata 2000, 1500, 2000 na 1000 francs na 500 ya mobimba 15000, 10000, 8000, 12000. Bato bazosomba me mboka tonyokama mpasi biloko cher. Olela biso mpenza mpo ata na dollar ekita bilo mpe ekita. Talaka tolia na souffrance. Merci beaucoup. Merci bandeko balandi bomoni ete makayabu yango na Montréal makayabu yango oyo 1000 francs makayabu yango wana 500 eza kitoko mi mama olembi olali eh? Pongi pongi ezomona te mpo na nini eke wapi? Mbisi na biso mpenza mikolo oyo ezomonana te, oyo ezomonana moke wana ba pêcheur talu mpenza ya kosakana te, toteka na pasi mpenza, toteka mpenza na pasi. Bon, sikoyo awa sikoyo ndenge mbisi ezomona te boye oyo boye moko botie combien? Oyo totekaka ba 3000 lelo oyo eza na ba 5000 6000 mpo ezomonana te, ezomonana te. Bangolo wana totekaka moko ba 1000 francs, yango wana ekomi 1300, 1500, 2000 mpo ezomonana te. Matono mingi bana mambo bomoni te tozotambola kuna toza na bino awa toye mbote mama na nga. Ah, tomoni kuna kokangakanga kaka ni sante. Ah, sante eza nango kimia papa na ngai. Nazali kokanga ndemi na nga mboko soki osali boye te donc ya kovivre ezali te. Pasi pasi mpenza biso bamama tonyokwama mpenza. Donc sikoyo boye bandemi oyo bozokanga boye moko combien? Ndemi tozokanga 200 na 100 francs. Alors mpona koatteindre montant oyo ke bana mpo balia na 100 francs ezali biso pasi. Tonyokwama papa, tosouffrir. Nzambe vraiment ayokela biso mawa. Kolo mboka tata Nzambe na biso ayokela biso mawa. Bakonzi ya mboka bosunga biso tonyokwama. Ya libongo merci beaucoup mama. Kaka totambola tokende be na mesa ya fumbwa. Eh mama bon appétit. Tomoni ya mbisi ko, mbisi kitoko. Toza. Oh, pocho loka beshatio. Biloko eleki talo, tozwa bénéfice te. Okoteya kaka boye, mosusu ezoboma mbongo. Tozoniokama, tokomi kaka kodefa, bidefa defa kaka, soki odefi te, mwa olia eza te. Ta e nazolia, bana tongo ate eloko ekoti na na monoko te, ata mayo ya pamba. Ah, bosiko mbisi, pourquoi ka boponi kaka kokataka mbisi boye ya kokata kata kata boye boteka? Parce mutu moko te akosomba mbisi ya mobimba. Mutu akosomba mbisi ya mobimba aza te. Soki bokati bo mutu aza na 1000 francs asombi, mutu aza na 2000 asombi. Soki otieke otia mobimba, ovandi nango kati. Okofanda nango bakosomba te. Bana mama bomoni mama ndenge alobi, moto ta kosomba mbisi ya mobimba, moto ka kosomba mbisi ya mik na bino ensemble bomoni ete wenze kitoko, makambo kitoko. Montréal topusana kuna tomoni makambo kitoko ezali awa mpona déjà fumbwa kutu, fumbwa kutu ebelaka te, ewumelaka. Fumbwa ewumelaka te. Ewumelaka te, ewumelaka fumbwa. Bana membre bomoni tozala bino ensemble, tozala bino totekaka bilo, totalisa bino na wenze makambo ndenge ba mama ndenge bazosala. Mama, ah, mama na tomoni likabu kitoko monene. Mama, meko pusana boni santé. Pusana mama. Sante eza bien papa. Sante eza bien mais pasi ya kisasa. Dollar emati. Tala likabo ya boye. Combien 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 likabo? Likabo 45. Tala nano nakokata ndenge nini? Tala ndenge nakati nkutu bazosomba te. Nakati 1000 francs bazokangisa 500. Esike mokili eza bongo ba ezalaka ezalaki bongo ntango mokili ezalaki tozalaki wana shi 500 francs. Eh, moto akosomba akosomba bia kolia. Tala mbisi. 1000 francs moke. Mpo na nini emati talo kamwa valise boye bazobandela biso 250 kamwa valise ya moke boye sikoyo tokosomba ndenge nini banto bakolia ndenge nini boyokela biso mawa eh, mokili yango bino bakonzi boyokela biso mawa bokitisa biloko talo banto balia bana basepela. Bosiko abo tomoni mbisi oyo ya monene oyo mbisi oyo ya monene oyo ezali be combien? Ekana kosimba bandeko ba diaspora balanda bamona mbisi oyo ya monene oyo be combien? Mbisi ya monene sikoyo nazobenga neti nde 18000 mais banto bazosomba te mpo na nini eleki talo. Donc mbisi oyo 18000? Eleki talo bazosomba te. Ok, bakosomba. Merci beaucoup mama. On est ensemble bana membre toza na bino elongo toye awa tomoni fumbu ezokata na bandeko balandi ya biso podcast télévision. Mbote mama ibwa. Mume kusa betsolola ibwa kuna. Boni? Moi bien papa. Eh, mama na nga bandeko bakolanda biso fumba bozokata yango boye combien? Tondaka prix 1000 francs misato 2000. Ah, donc fumba 1000 francs misato 2000. Eh. Mais kala kotia no ya 1000 francs bandeko balanda ndenge ya 1000 francs ndenge eza. Saka bon. Soki totie boye esengi lokola 2000. Mais tosombaka nde mfumba oyo ezalaka différence. Tosombaka kananga mpunzi mai tshikapa cher bandundu cher kananga ekomi su cher mpunzi mai inutile mais mpona mpasi kaka tala nde tozosala. Okoki obe ozwi okoki mpe ozwi te kaka bongo. Mais mpe baclient mpe bazwa mpe ebele na mesa na yo. Bayaka na mapapa soki deya okata ezali bayaka na kolia. Basombaka. Merci beaucoup mama. Bandeko balandi ya biso podcast télévision toza bino ensemble tomoni ape nguba ndeko mbote ndeko nanga. Mbote papa. Ah tomoni bozoteka nguba verre moko nguba combien? Verre nguba eza na 1500. Ah 1500. Ah bosiko konikisa pe boye moto pe opesa pe mbongo mpona nikisa? Te tonika ofele. Ah. Bosiko ah pe ndenge mpe ozoteka mpe ozomona mpe kitoko mpe na wenze ba client mpe bazwa be kitoko. Ah nga azala na ba client na nga ebele. Ah. Oloba nini na bandeko oyo mpe ba jeune garçon mosusu bavandi-vandi bali kotala biso moya kobima ezali te? Bon basala nde makasi babanda oteka mpe neti ngai. Kitoko mingi bandeko balandi ya biso podcast télévision totala bino a se na wenze awa. Mbote mama Lewa. Mama Lewa mbote o. Toza na bango awa ensemble bomoni ete mama kasi otekela nga fufu nalia te. Oh mais yaka te. Yaka boye mère. Ya ya otekela nga fufu yaya. Bula fufu combien? 500. Bula fufu 500. Ah ka nde boteka na wenze, botekela ba mama wenze pona balia. Eh, tozoteka mama wenze balia loso na madesu na soso. Kitano bula fufu yango moko boye combien? Bula fufu yango ya 500. Ya biso podcast makambo. Combien boye? Moko oyo 500 papa, yango oyo 500 eh. Balia batonda. Donc moko siko balia batonda. Eh, na malewa balia batonda, malewa mama Sele balia batonda. Boye malewa ya mama Sele balia batonda. Mais kana kolakisa biso biloko wana eza na nzungu, totala nanu bandeko balandi bakolanda biso biloko yango so eza belo lenge. Oh boye nini? Soso, oyo soso. Oyo ngai, oyo ngai ngai na poisson, oyo fumbwa, oyo pondu, yango oyo. Donc bakotia awa na wenze. Eh, tosali mosala papa mbongo moye te o madesu yango oyo. Eh. Lutu moko combien? Lutu moko 1500. Lutu moko kaka 1500. Eh, lutu moko 1500, mosusu 1000 francs. Ebongo soso mo mosuni ya soso moko. Eh, ezali mpasi na mokili yango totie 1500 na 1000 francs. Mosuni ya soso 1500. Eh, Ya 1500 wapi? Ya 1500 yango oyo. Yango oyo papa. 1500. 1500 moke boye. Eh, mokili eza mpasi, efale bakoni babongisela biso nde mboka nde mokili ezali mpasi yango tonyokama. Kongo bana membre ya biso podcast télévision twali be kotambola na bino kitoko kotuna be bafra biloko abo tomoni ete mosala ekoma kitoko bamama wenze mpe bali be kolia kitoko. Matono mingi bana membre bosi ete kolanda ngawa bino le grand mbokatier chef Ngulu Nzamba Nzamba na manaka oyo nalakisaka bino masolo mpe mabino ya mboka. Toza awa na wenze tolakisi bino Ndenge ete baprès biloko ndenge eza kotekama na wenze, ndenge makambo ndenge ezosalema, ndenge bamama wenze mpe lolenge bali komona be pasi kalibe pasi mpe mingi. Ngawa bino chef Nzamba Nzamba, napesi bino badiaspora mbote makasi na mpe bandeko na nga mpe bazokoleka awa mbote na bino. Likolo na se koleka ba ute bandekisi tobengama balongi ozi fin de la femme livre ekomi elengi ezalaka moitié na movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give and exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko eleokelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilo.